Lelo eza anniversaire ya papa na nga. Mama akokomandela gateau te. Nga, ma, nga nakosala gateau mpona papa na nga na baleki na nga. Kolakisa bino ndenge nini nakosala gateau mpona papa. Sikoyo tozokende na shop ya Sainsbury tozwa gateau misato mpona papa parce que tolingi yango eza minene makasi. Sikoyo Daniel azozwa ba décoration mpona papa's gâteau. Na, sikoyo tozokende na ndako tosala gâteau. Sikoyo tozokende ndako parce que nalingi kosala ba devoir, mais nakolakisa bino ntango ndenge nini nakosala gâteau. Sikoyo tofungoli ba gâteau, tozokata yango, tozotia yango na plateau, mais tokodécorer yango lobi parce que toza na ba devoir tolingi kosala. Lelo tozodécorer gâteau a papa parce que eza anniversaire ya ye lelo. Tosepeli, tolingi ye mingi. Sikoyo tozosalela ye gâteau parce que tolingi ko surprise him. Mama, olobi nini? Bozodécorer gâteau, tosombaki yango wapi? Tosombaki yango na bashop ya Sainsbury. Ok, donc gâteau yango oyo wana, bofungoli gâteau na bacarton wana. Sikoyo David aosala nini? Nazokata gâteau. Ok, wana Alexandre azosala nini? Azotya bastraw na gâteau. Mpo esala nini? Ebukana te. Mpo esala nini? Ebukana te. Voilà. Après yo okosala nini? Okotya nini likolo? Nakotya bagâteau na likolo yango. Ok, mpo esala 3 étage. Loba nano étage. Étage. Voilà. Wana bosepeli e? Tosepeli mingi. Mpona? Mpona parce que eza anniversaire ya papa. Ok, wana Tolingi kosepelisa ye mingi. Voilà. Wana bolakisi cream oyo. Cream oyo nga nde napakolaki mpo ezalaki mpasi e. Ezalaki mpasi mingi. Omekaki me okoki te. Mama asali yango mpo nalingaka kosela mobile na nga. Ok, naye koaider bayaya. Sikoyo après wana, oyo yo ozosala oyo eza nini? Nazotya ba sticker ya edible. Eza ngelingeli. Loba ngelingeli. Geli geli. Eza ngelingeli mpo esala gâteau, esala yango bien. Loba esala genre. Esala genre. Esala kitoko makasi. Ezala kitoko makasi. Mpona papa. Voilà, wana bodécorer, bazotia sikoyo mwa baboule oyo ya décoration toujours. Ok, papa ayebi te tozosala. Papa alalaki ere oyo. Papa azalaki wapi? Azalaki kolala na salon. Papa alalaki na ye, azotala TV, alali. Biso tokangeli ye porte, toye kosala mission. Après ntango tosisi, feti ekozala lobi, le lendemain ezene. Ah, ekozalaka lobi. Ok, voilà. Awa Daniel azotya nini? Azotya ba déco ya décoration. Gâteau. Ok, atia yango likolo. Gâteau ezali kitoko. Alexandre alingi ameka. Ok, let's clap, beta maboko. Alexandre aza na bozoma. Aza na buzoba eh? Voilà, na edaki bino bokoma. Tokomi mobali na nga. Na nsima kuna tokomi "We love you, Dad", because yo olobaki you love your dad, isn't it? Après wana ozosala nini? Tozotya ba boule ya border. Ok, lelo feti. Woo! Happy birthday, Daddy. Bon happy birthday. We love you. We love you. Love from your son David. Love you, bye.